Salut madame, eza garçon oyo opesaki numero lelo na arrêt de bus. Tokotani no mpe taxi moko eutaki Victoire eke Elemba. Nayebisa yo solo ya lipeka moko bandeki kobimisa na taxi. Non, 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 oa génial. Bana na botama, c'est la toute première fois nayoka solo ya lipeka oyo nayokaki lelo na taxi tozalaki nao. Na osengo no merci parce que ofaire découvrir nga basolo mosusu nayoka na vie te. Na s'attendais même pas que na vie nayoka solo ya lipeka oyo nayoki lelo. C'est la citron, s'il te plaît, s'il te plaît madame, c'est la citron. Omoni citron nde eza boye, okati yango double morceau, ozwi ofrotte na mapeka, ozofrotte, ozofrotte même pendant 3 minutes, ovandi, apo obwakili mai, osokoli, omonaki toute la journée atosaleli parfum te, odégage solo te.